bandeko batali esengo mingi ya koyeba bino su baike oboso betando ya bino po ya kolanda émission na biso oyo tobengi kombo sekele oyo bino banso boyebi ezali bongo émission oyo tolakisaka bino misala ya bana mboka Congo oyo bango basali. Papa Simaro, mbote na yo. Mbote sekele na émission sekele. Biso baye tolinga sekele tokotaka pe tobimaka. Predi Lukao alobina tu na yo boye na Richard Lukao. Pona nini balanga nzembo nyonso oyo bayemba nzembo ya Simaro Masia kombo na bango ti lelo ezali gravé en lettres d'or. Ndakisa lokola Samangwana, Yulu, Ndombe, Joski, Carlito, Pongolov, Madilu, Malaj, Billy Abel, Bango nyonso eza Lupemba ya Papa Simaro to Lupemba wana basangisi na musala na bango. Eza likabo na ngai, Nzambe apesa ngai. Po bayembi nzembo n'importe qui te. Bayembi nzembo ya Papa Simaro. Baye na bwanya na bango. Basangisi na ulunga na zakina na nzembo pe batomboli nzembo wana. Soko na ngena tala alanga nzembo oya vandi lelo na Bruxelles, Diato Lukoki. Azo sala nini? Ngani na wuti na Diato Lukoki. Na ghetto. Na ye osaki makota na ndako na ye bisi ye na difela bisi mobezate. Kaka yango nde funguli ba porta yeti na okujaz. Kaka yango nde funguli ba porta te lelo avandi na poto. Lokombe autaka na makiza voix kitoko. Ina banzi azolanda ngana minuto na Bruxelles pa azali. Lokombe asombraki. Lokombe ye na okujaz. Asala kanze mune mo bongalienne na habite soko yemia. C'est là que tu succès. Comme Franco akei na yembisi non wana Franco tazana bongo na yembisi ye nani Aminata na zangi visa Franco sima Franco ndeko yembisa ye ono bienvenue oya mi pesa ki kombo seigneur yembisa ngai soki na ngai tam aza muyembi monene azana voix kitoko puisque benya mo sekele muso na kata musana biso ya sekele ya étoile na babala mususu mwasa na mobali ndako na bango fayena bango parce que étoile na bango ekokani to étoile ya mwasi to ya mobali ezokamba ebota tant so bakamani étoile wana eye molili zambani ngaki ezala bongo yana na metuna na yo ngana ponaka ba chanter ba yema nzembo na nga ba chanter wana pe bazana étoile na bango autant on a yembisi Jompo na 78 toke na poto na pesi ekadima na pesi mbongo aye aningeli ki ningisi sasa na pesi ekadima tala succès nini jo asala ki na kadima na kitoko nzanda pesa ki étoile na ye na oyangai esali ba rayon wana ba chanter mususu bazali pe bayema manzemba Simaro esala te étoile ya te na otena komona ba bango ba mili o bazana poto la personne de comme sous titre en Zembango, tu es mon seul problème. Et ton banateur, dernier problème est étoile. Attends, la vie étoile, quoi que nous le cité. Tu n'as pas de nous salons à la pona qui est en goût. Bénissez-moi parce que nous avons des nombres à la honte de Botana. Nous avons des nombres à la honte de Nangai. Si nous saluons le Nangai, Papa Simaro otangi kombo ya kisi kokeneluka kisi te kasi balanga nzembo balakisa bino kazaka ya mabe mingi bamimeli bangi batalo yenge mosala na bango pe kisi pe zalaka na miziki to ebetaka miziki ya na ezali boye likambo elobama na baba tika ye baba apesa yeya pour votre pèse ya noana siko azate ba monaki ba yokaki parce que le menanga na balobaka banani balobaka surtout bi le toto nzo ngo komona na bamote ozamu kimi mbango okima ka mbango niyo za nona mbango te siko kamata kisi po okima ka mbango makolo la yeko malokola agoya vélo osala matin ça va déjà na mbango la kanisi tango kisi wana na kisi apesa ba kisi ya mbango sika ya linde ko koma ozomona
ozomona banani kuna na poto dropage ba dropaki mais bazoninga bayebisa bango ke no kusala biso tomona bino boza naturel nga papa na bino moto mpe akondimanga aza te me nayebisaka bana na ngai nyonso Lutumba Jean-Claude aza leo na 54 ans, Lutumba Zizi, Lutumba Marie-Pauline, Lutumba Laura. Ngai papa na bino na yebi kisi te, nasali vi na ngai na kisi te, nayebi ndako yanganga te, naluki mpe yango te. Soki moke ngai na bokolaka nango bino na yango Nzambe nde apesaki ngai na apesa na bokola bino bino ke naluka banzela wana te. En tout cas bana na ngai bazolanda ngai mingi bana poto bolanda nzela wana te. Mpona nini mingi balanda yango mpe tomonaka mpe toyokaki basuka be na nzela. Nzambe azali nyonso. Soko Nzambe alingi akabela yo sika oyo kaka sekretare obimi mpa na ngai akomi na kwe wana ma opération moko bino tobaka kopo sekretare nana ozomona likambo to tosaki non c'est vrai tokende nota moseka na poka mpe ozongeli mama na maboko avec $20 000. Nzambe nde alingaki. Nzambe nde alingaki yo moko mpe osembola na maloba na yo na nzembo obenga na kombo ya Telegram. Olangi na kangaka chéri yango wana epasuki nganga asalaka kisi akoma naende kosambela. Même Congo bar epai boza obeta miziki ekoma ndako ya Nzambe. Tomona epaza Nzambe malamu. Simaro Masia na nzembo ya Telegram opesi yango papa Wemba ayemba. Na ngambo mosusu mpe tomoni na nzembo ya Monama opesi Pongo Love. Banzembo yango okombacha yango sur base ya style ya papa Wemba to pe sur base ya Pongo Love po okamataka opesi bango yo vandino na molili. No bolingo na ngai pilelo ezalaka ya koyemba na ba bon chanteur nyonso. Kana nazali amoureux ya ba chanteur. Baza na mongongo ni ya kitoko akoyemba nzembo Simaro. Ndenge natunaka Carlito yoko koyemba nzembo papa Simaro. Carlito alobi papa nga nayembaka bien. Apufaki na mpe ayembaka bien. Na maya na kiti kwala. Totelema nano na Carlito wana. Carlito mbala ya yambomo na ye omonaka ye wapi to pe nani ayaka na ye moto ayelanga Carlito ndeko na ngaza na Brazzaville awa toali misi moto ali na kati ya Kinshasa Selibitu compositeur ya nzembo Mado motema pasi mingi aza leo na Brazza ankola na biso ntango tokabani ye akende na VV suri maza kopesa ba service ne na VV me mwana wana utaka isiro akota na ye ayoki ya na mwe pasi na ayelinga ye ali Simaro mwana yemba malamu yoka na miye na yoki ye ayemba malamu tosala kitoko sali mosala kitoko pe komisaka ye esika akomaki Poète Simaro ozali komona te race ya bachanteur wana bakomi kosila batiloka basama wana Carlito, John Paul, Joski yo moko otsa style na yo lolaka soki abeti lolaka boye bato na ndako esika bayali bazoyoka miziki miteme elingani bazomona na sute bajala ya bachanteur wana makambo ya Nzambe epoke na epoke eza na makambo na yango epoke wana toyei kozwa epoke mosusu sikoyo toloba likambo ya fere ya Fally Ipupa bagrand frère na bango bali bango baza na epoke ya Jibe na bawera te epoke wana ya balanga nzambe minene kwa bapepe kale bacarlito bamalage bajohn paul asamba wana ndenge otangi bampongo love bamama bilabel mama bili aza nano makasi nini tosolanga na yo aza na Rwanda babengaki na Rwanda donc epoke yango wana mpona ngai na makanisi na ngai mpona akanisa mingi ondire eloko moko esalamaka toujours un siècle après les musiciens un siècle après ozwa bamusicien mosusu tozwaki Zaiko orchestre intermédiaire après biso ezalaki bango paki na balanga nzembo nene evoluku papa Wemba nyoka Jina efonge ebele ya kitoko lelo dalapo wana ya Zaiko etikali kaka na maboko ya Joseph Nyoka Longo mpona patience na ye na banzi lelo so natali bien aza kolia mo malamu mosala na ye na orchestre ezosomie te
lobi Bukavu, lobi Rwanda, lobi Pointe-Noire, lobi na. C'est que a combien elengi moi c'est que tout le monde soit lolo là. Elengi sekele yangwana Papa Simaro. Baikepe batuni biso mingi na sekele. Kondo Luambo na bomoi. Kasi Papa Simaro apesa nzembo awa. Ndenge toyebaki azalaki mutamatata pe. Ndenge nini akotika Simaro Masiya bimisa album pe atuni likambo te ezalaki dette morale azalaki na vis-à-vis na yo. Papa Lambo Franco, grand compositeur. Premier naïe azako banga ba compositeur parce que moka azalaki alanga nzema makasi. Nga naïe makila na biso naïe na esalamaki ke azako ninganga mingi. Tout ça banga. Mais eloko naïe mpifo naïe. Je suis le seul artiste qui a joué 4 chansons à Pemé na Franco. Olongwe on peut ça de l'autre PC de succès. Olongwe parce que tant Joski Banekaki, Basali Mamaki, Bayaola, Joski Ambukuta, Yulu Mabiala, écoutez ma maman, Kakangana Bouadimoto. Tant Basali, Bolivar Kinga et Nadji Kizongo, Nana Kende Wapio. Ah, Franco cette fois-ci, Nana Kiabisimaro, révoqué un bateau. Apesi mitindo. Oui, c'est un mitindo. Au révoqué. La révoqué quitté. La bengi mande kwa to soina bango na yena jongi frango nga frango. Au monité que to comme daga répertoire wana, j'ai mon to tia na 4 répertoire na biso. Et pourquoi ngabino et ko casser ba idée au to tia tia on a gâté au jazz. Parce que on m'a engagé na ko jazz des à l'enjeu. Ko kasekele. Simaro Masiya na Luambo bazalaki na sekele mingi. Nzembulo wala faut ya komelesa. Tant que vous bandez répétition, nani azo beta guitare solo. Tant on a sali faut ta commerçant sans mangwana wuti na West Africa kuna ye faut pas y bagiter. Tout ça pour répéter en gros na balo mabuku et pas yoyibi. Tout aussi sa répétition déjà répétition ça qui pas un pompolowai la bala ko sokolo. Qui toque na Bongo Star, on doit beta guitare solo dis non. Ouais, Frisa, basse, Flavien Maccabi, ouais, ok, jazz, on a Paris, saxo, le pompolo, Ngana za mosangisi. Na ba stratégie mosusu et c'est pris sabaton di maté. Mais parce que biso na lero wana, ya yake na ya zo de kaneko leka. Na pesi yenze, toke to sali yango. Version oyo bima etekama wa. Ya ni version oyo samangwa na seprage na moté. Na studio. Parce que azo yemba asinja bayela ye premier somoko ya moto samba ali moyendo munene torcheni alors tama kotika ima tala baningi ba alors prise liboso et c'est bisenga ya c'est pas une prise wana te avec prise wana on dirait ayembi bien tenga bimeto kama to ye adwaki peyo aye akandike nango na West Africa et bima kuna esala sur ce tenga na ye na yango et que yokisa Franco na limité azo préparer voyage na ye na butu nango wabi Franco azaki peza artiste soit la moninga te kama so elobe ya kituka kwa numéro na butu nango babini nzembo na jardin na ye na limité na ye na nkondo mwasi na mama Mboli Ani na Edima Vomo na bandeko bazalaki wana na kanisi moko akomi na parlement kuna tout ça et c'est pélici akenango akote on album wana ya kiko ngana zala jamais okosa mbongo peut-être sur na okosa mbongo mbele utuna na cimetière okasekele na kati na baswadi balobaka polepole jo mwendo na tikala wana religion na ngai wana lokoso te lolendo te simplicité. Kondo Luambo azali kobeta guitare sans médiator ne bandeli pe azali kobeta na médiator si ntango bandaka azaki azali kobeta na médiator bongo babetaki première chanson ka baolingo na Béatrice na médiator ata mais bolingo na médiator ce n'est qu'après à ekokoma
avec la capodage parce qu'il y a une guitare et pas il y a Vampas Albert dans Ngilvi de Kuna ayebaki tout bien en style ordinaire alors ayebaki kolamba ngitoko de wana ayeko ko vers la fin ya vie na ye ayeko beta médiateur même ngana tikala na no ya rutongo la capodage même ngana tikala na de fois mo surtout bien na de fois ga beta ga mingo aussi na capodage olobi sa mangwana prise à liboso bosalaki na nzemba foto amekomelesa ya sepelaki na ngote ya lingaki ya mibale kasi oyo ya boyaki yango na nde bosalaki succès kasi soki toyoti na baloyembo mosusu lokola asito eza na deux versions oyembi ya liboso après boyembi so ya mibale bochanger rythmique mokolo ya nini asito na nga na émission tosali yango na Tanzanie tona tourné na Tanzanie de Franco asali yango aussi na Sam bango na Joskina Boulibanda Michel ye solo na computer accompagnement kasi lolenge ozalaki kosangisa balanga nzembo Carlito Pepe Kale des fois kotisi Majilu des fois pe okotiti Joski nzembo moko ekopesa ba version ya kitoko boyoti version ya Carlito boyoti version ya Carlito na Pepe Kale boyoti version ya Carlito Pepe Kale Joski des fois pe na Madilu na kati tout ça eza kaka ba démarche ya Simaro Masia kwa sepelisa bikanisi na ngai mpona asangisa bwana ya balanga nzembo nyonso bavelisika moko eloko ezangi lelo epai ya bana yango wana mpona nini wera JB Manda chante Blaise mpona nini lelo bakosangana te babi tosala eloko moko boye tosepelisa bamemema na biso bakanisa le passé ntango tozalaka mpona bazangi bolingo wana nga naza kosala na misala Pepe Kale nga naza na katoki eza Pepe Kale azoyembelanga mpongo love aza na kedo mpona nini bango bazangi bolingo wana bakocreye baévénement chika ndeko biso moko losango akuti okufa ye moto asangisaka Rochero na Franco na poto po basala lisanga ya banganga lisanga ya banganga disque wana etekama kaka likolo ya Franco na Rochero bato ayembi ndenge bato bakanisaka Rochero na Franco balinganaka te soki lelo bawengi basali yango ekopesa mbongo akosakana yango te ekopesa mbongo akosakana nango te toza mpenza kosukisa émission na biso na motuna ya suka ya mama Kati Mayembo alobi tuna papa Simaro ye alanga nzembo pe mokomi banzembo po mokolo papa Simaro akokoma nzembo etali soso tokolika ke bato mingi baolia soso te pe kosala bango mawa bona ne soso ozala épargné kasi mokolo nini po kokoma kaka banzembo kaka ya nzambe atako balanga nzembo babongwami balobi tobeta su miziki wana te ya divertissement toyemba kaka oyo etali kaka kombo ya nkolo opesi ata alanga nzembo lowa Carlito ndeko ozala moko kitoko yemba nzembo nikoyembela nzambe ngema bakaka te nakende église kolinga nzambe elobi kaka te omona nga na saki ya babible na balabala kosambela esengi kaka te nakrie ti mongongo na ngai nyonso wana eye kaka ndenge makambo mabe ya mokili nate koloba te nga nasala na nzembo na ngai ya ofela fiancé na ye ya liboso ye wana lelo akoma oya mibale oyo nayoki yango na nzembo ya balanga nzembo baboya miziki oyo ozoloba wa frère Mbuta Kamoka ekomabeta na mariage mingi yango ekomi nzembo nango ya mariage inspiration nazwaki epai ya papa Simaro oyo aza pete na miziki oyo bango bakanisaka miziki kombo nango miziki il a droit de faire ce qu'il a fait kelikanisi monzenga papa azwaki yango tikanga mpe na te awa me ngai naloba boye ke ngai nazali soso nafukamaka te c'est pas ke naya na ndako na yo na biro na yo mpo osalisa ngai fo nafukama te ngai na lisusu kaka ngai moto nalobaka eloko Franco alobaki na obwantsunzele na biso bamisi mosusu bayembi yango nalobaka ke moto akolengela soso ekufa te ntango eza moke me na fete ya bonne année
ati soso na bato balia so bakilo na ye luka na nzembo franco owa nzeme c'est toujours simaro kana zali source tokomi penza na suka ya biso na biso boye bate mopaya na biso ya lelo papa Simaro ayembi nyonso oyo eza na mokili, ayembi mwasi, ayembi mobali, ayembi ebale ye na ndeko na ye Kondo Lwambo Matiadi bango bayemba nyonso, meme bandoki bayembela elikweye bandoki nyonso bayemba ya lelo tote penza litono ya suka mbote mingi na Chen Kabiona oyo azalaki réalisateur pe cameraman tobosani te Benj Riele tobosani pete 33 Chitenge oyo asalaki nyonso pote émission oyo ezala réalisé na mokolo ya lelo tobosani te Ulita Far oyo afasita biso contact pe topesi mbote mingi na bayebanso balingaka émission sekele mingi toza komona Odidia Mbupe Willy Abibo na Journal Télévision des Citoyens botika malamu kimia o mabota babi